Yahweh kimia mondela na kombo na yo mosantu Yahweh nzambe na lola zwa matondi nkembo mpe lokumu po ete yo ozali malamu na bolamu na yo kabeli biso ngonga oyo tokutana na esika oyo kokumisa yo kosanjola yo mpe koyoka liloba tobondeli yo kita yo me yo te ya biso banso na nkombo na yo mosantu na sengi tikete ezala bongo. Alleluya. Yaka nkolo Yawe na nkombo na yo mosantu. Na ebandeli tangu nzambe asalaki bato Adam na Eve bazalaki na kati na Edeni. Sima na ntango babebisaki batosaki te nzambe akataki vi ya moto. Alobi yo oza moto zomaki na mabele okozonga na mabele banda mokolo wana ozala président ozala roi ozala nani soki limite wana ekomi ozongi na mabele. Since the beginning at Eden, God has put a limit in the human being life because at that time Adam and Eve, they had sinned. So even if you are a king, a president, a rich or a poor, one day you're gonna leave the world, this world. Alors, esika totangi mbuta mutu moko kombo Ezekia azalaki mokonzi esika oyo totanga deja tika totanga Yesu. Alors ekomaki ntango moko na kati na vie na ye esengelaki akufa mais azalaki na mwa caractéristique moko tel que nzambe amoni no funa yebisa ye serviteur dit à ce monsieur azokeki akomsama azokufa. Esaïe mwana na amota akekuna kovisite ye mpe koyebisa ye ke mokonzi atuka naza na message mpo na yo kouta na Yawe mokeli mopesi na mpema okokufa okobika te nakokufa mutu na nzambe lokola aye awa en tout cas c'est sûr nakobika te. Ngai nakokufa oui Yawe lobi ozobika te Yawe mopesi na mpema soka lobi nazobika te seke nazobika te po likolo na Yawe mosusu aza te. Alors il faut nasala recours kaka na ye mopesi na mpema balaki na mur alobi teke bengelanga banganga babondela baintercede basala po ya baluki na mur ye moko Yawe kanisa de grâce Seigneur, daigne te souvenir que j'ai marché devant toi fidèlement et d'un cœur sincère et que j'ai fait ce qui te plaît. Marcher fidèlement devant l'Éternel Dieu avec un cœur sincère et faire ce qui plaît à Yahweh. Tant que abondeli boye, alors nous avons le français à continuer. Verset 4. L'Éternel s'adressa alors à Yeshaïou en lui disant: Moussa a mis déjà que mais Yahweh, il bonne les lois de Yamoyeng et beaucoup de décisions à Yahweh. Serviteur, Zonga Kenewe Bissaye. Va et parle ainsi à Ézéchiaou: voici ce que déclare l'Éternel, les dieux de David ton père. Tala,
ngai na yaki awa koyebisa yo kozokufa. Mais nzambe wana nzambe atata na yo na ngo okende me azongisi ngai awa alobi nini ndeko loba. J'ai entendu ta prière et vu nga nzambe na lola na yoki mabondeli na yo. Bato mosusu babondelaka Yahweh yo kaka te. Mais Yahweh confirme que na yoki mabondeli na yo. Et puis et vu tes larmes. Non seulement na yoki ka mabondeli na yo, mais na moni pe mai na yo ya miso ndenge zo kita. Bandeko, soki liwa lelo ba yo yebisi ko zo kufa. Ata ozalaka nani okoningana. Donc nazo kufa mbongo no sozo tikala boko njo no sozo tikala nkembo no sozo tikala menzabe alobi na yoki mabondeli na yo na moni bisoni na yo otunene. Je prolongerai ta vie de 15 ans. Vie na yo onalingana kata sikasikoyo. Non, na changer décision nanga nazo ko prolonger yango de 15 ans. Je te délivrerai ainsi que cette ville. Non seulement je te délivre, nazo public son maladie, mais na mboka oyo pe mobimba ipa yo vandi. Bitumbe ko zalate, na ko délivrer yango na Assyrie. Et j'étendrai ma protection sur cette ville. Ville oyo e ko zala protéger, na ko étendre protection nanga. Et ceci est le signe que t'accorde l'Éternel pour te prouver qu'il accomplira la parole qu'il a prononcée. Mais comment serviteur yaki alobi na ngana zo kufa? Bon, le même serviteur ayi, est-ce que vraiment Yahweh mutalobi na ye ou bien pas sentiment ya serviteur wana? Non, preuve yango yo kinga munga Yahweh mutalobi na yo. Preuve ni. Je veux faire revenir des 10 degrés en arrière l'ombre qui était descendue sur les cadrans solaires d'Az. Bozomona nani babenga nini? Elili. Ce qui Moïse a likolo, ndenge na tikobo nanga boye mwinda wana tala elili yango. Alors elili oyo ya moi mutu anizango azate ce que nzambete. Donc yo preuve ko musali alobi. Boyo yeba ke maloba wana ngamu na lobi. Shadow ekokita de 10 degrés. On appelle ça shadow kaka. Zokita. Allez-y. Et l'ombre revint de 10 degrés en arrière sur les cadrans où elle était descendue. Mon sakoli isolé bungu. Adina makina Yahweh.
kind of limit in your life, in my life, in the life of kings, priests, and so on. But the difference is, in this case, God has sent somebody to tell Ezekiel, be careful, prepare, be prepared, you're going to die. And Ezekiel was able to tell God something, to defend himself. God, remember the way I worked inside of you with a humility. Ngai naza kukufa kasi ayawe kanisa naza mokonzi naza na mbongo naza na pouvoir ça na lobi mutu oyo lelo akufa kufi mais nasalaki yango te natosaki liloba na yo natambola tokosalela version ya Torah parce que namoni lingala lobi natamboli na motema pete motema ezaka pete te motema ezalaka ndenge ezalaka mais Torah elobi bien de grâce Seigneur daigne te souvenir que j'ai marché devant toi fidèlement avec un cœur sincère et que j'ai fait ce qui te plaît. C'est Manambo. Alléluia. Bandeko soki mosakoli ya yaki ya wapokote ya yo na ngai ezali poto tambola fidèlement devant Yahweh. Mpoite tout tambola devant Yahweh na motema sincère. Sincère wana mwana balonga na lingala ezati. Mosakoli ateki bizi aye kote ya biso mpoite tout tambola to sala oyo ezali kosepelisa Yahweh. Zonga katina vina yo moko banda lundi ti lelo dimanche. Est-ce que vous tamboli fidèlement na miso na Yahweh? Banda nanda na mama bana tona tata na bana mbalaboni okosi yete mbalaboni osilikeli yete mbalaboni okaniseli yete na musala kuna biso bato tosala kana esika mbongo ya mingi mbalaboni oluli mbongo wana te mbongo yo na kokaipa kuboka keso yo anga yera kidilio sikuna kisasa bato babongi mutu yeye na mbongo na yeba pesi yo azaki ayebi kutokotanga te yo kutozo salise kotanga mbongo mezo lukasa moko ya 20 quand tu connais comme ça et kotana ezama deso bana kasi siste soki osali ndenge wana ozali kotambola fidèlement te na miso na Yahweh tango oyo tobizaleli na biso ekesanaka na liloba ya mosakoli tozali kotambola fidèlement te tata bana mbongo nyonso bafutika yo mama atuka bakatika bambongo penza na ndenge moko nazo comprendre ko te même manager na tuni ye azo comprendre te nzoka ne mbongo mosusu obombi ozali kotambola fidèlement te na miso ya Yahweh nakati na église kimyo netu olia mabele nzoka nde yo ozali mutu wana olobaki na kota na raison na kayete. Vous ne marchez pas fidèlement devant Yahweh. Akam lelo susu na kala abato yo mais tu kosala na kabokala mingi ti mais so na lobi na chembe section olobana uzana mpebe te uzana molimo te mais vous quand vous na se motema na me Yahweh zo mona muto il ne marche pas fidèlement devant moi. Un cœur sincère. Ce que l'on a montré non, ezakaka non. Ce que l'on a montré oui, ezakaka oui. Mais ce qui est hypocrisie côté wana, l'on a montré oui. Nous avons gagné na sena motema na yo zali non. Vous n'avez plus un cœur sincère. Faire ce qui plaît à l'Éternel Dieu. Tango oyo sani ya makabo ezo le kanzo ki na koti loboko na nga na poche na nga to soko koti loboko na poche na yo tango obimisi yango opesi yango na motema malamu. Yahweh
oyo ezali motoki elongi na nga napesi mpona misala na yo. Ndakisa lokola lelo tokopesa makambo, dimanche koya tokopesa makambo mpona kosoutenir événement moko ezoleka na Kinshasa. Nakopesa na ndenge Nzambe kabelinga, me nakopesa na motema sincère po ete esepisa Yahweh. Ntango nyonso nakopesa makambo nakotala chef de section na nga te. Non, ce n'est pas son problème. Nakotala diaconesse responsable na nga te. Non, nga nakopesa mpo ete esepisa Yahweh. Annonce ndeko na biso moko aza na l'hôpital okuna na wek mede moto moko atindi yo te me yoki olobi naza na baprogramme ebele me nakocreye ntango moko mpo nakende kotala ndeko wana na komona Yahwe. Omemi kuna oke kotala ndeko wana kimia oteyi ye mwa moke to okonsole mwa moke okoti loboko na poche to ofungoli sac na yo purse na yo opesi ye mwa ndambo na mbongo. Et etikali meka na kati na bino mibale na Yahweh. Ok, chef de section. Nakende kotala ndeko wana. Mais vraiment pas ça dans la crise, bango na kabeli bango kutu $50 papa, $50. Kozala kasesiste likambo mususu, kotambola fidèlement na miso na Yahweh likambo mususu, kotambola avec un cœur sincère na miso na Yahweh likambo mususu, kosala likambo oyo sepelisi Yahweh likambo mususu. Kozala kasesiste sur papier. Non. If, for instance, you belong to this church, you have to walk inside of God with, let me use Salah Nani Torah. Verset 4. Torah en anglais. Then the word of the Lord came to Isaiah. Go and tell Ezekiel. Pardon. Oh Lord, I implore you, okay? Please, O Lord, he said, remember how I have walked before you sincerely and wholeheartedly, and I have done what is pleasing to you. And Ezekiel wept profusely. I implore you how I have walked before you in faithfulness with a whole heart, and have done what is good in your sight. That small prayer changed God's decision. Instead of killing that king, God has decided to change, to save him, to save the city, and to protect the city too. Being Cassicist, we must walk inside of God with a heart, faithfully. And we have to do what pleases God. Otherwise, we are KCC member on paper. Motuna. Est-ce que vous êtes cassiciste sur papier kaka to ozali kotambola fidèlement na miso na Yahweh? Si tu biso to aux États-Unis, that post. You must know that this is a free country. If I'm free, I come to the church. If I have overtime to do, I have to work because the church is going to ask me money. The church is going to ask me to offer, to do offering, to give offering. Mama ya solo nazali na 40 na sengi olimisanga olina kosa na sengi olimisa ezali vrai mikoleleki mingi na ndako wana na comité na sengi olimisa mais au lieu ba meke ba lobake il faut saler la light what
Light. Okosi light. Donc, nous coûtons beaucoup ya pete. Non. Quand c'est juste le basso, solo. Pas comme moi, je dis à ça, maman, les bisangay, n'a tout temps côté. Bandeko. Kozala cassiste, o yazali kotambola. Fidèlement, na miso na Yahweh, ezali na valeur makasi. Ezali kopesa biso valeur makasi na miso na Yahweh. Tala mutu akora kufa. Nzamba décidi azokufa. Mais etamboli na ye, esaleli na ye, elobeli na ye, esauvé. Quand nous marchons fidèlement devant Yahweh, mais nous aurons une considération devant l'Éternel Dieu. Et ma décision mingi, tant que ce pas moula n'obé si là, mais il y a que prolonger parce qu'il y a un souverain, il y a un zapé, il y a un mon père sinayos, mon père sinapema. Alors il n'a pas prolongé mes corps. Ce qui n'a zali kotambola fidèlement te, liboso na Yahweh, na motema sincèreté. Nazali kosalela Yahweh. Oyo azosepela ngote. Quelle est ma raison d'être dans l'église? Quelle est ma raison d'être dans l'église? Des deux. Ce que tamboli bendenge wana. Différence comme on a entre bakase système batu ya mangomba mosusu. Ah, bango beja. Kosaka na bango te. Awa na mboka oyo tozali na rale. Ezana batu baloba. Bino Yahweh yokela kabino. Esengo to esengo te. Esengo. Mais Yahweh yokela kabino pona nini? Mpo ete mozali ko komeka. Mutu kwata mola fidèlement na miso na Yahweh ezali kamunene. Mais Yahweh il faut salisa yo. Il faut sunga yo. Il faut pesa yo nguya ya kotambola fidèlement. On vit oyo, surtout na mboka oyo. Mo ezako benda mingi, ba stress mingi, pression mingi. Mais bana na Nzambe il crée le temps. Par exemple, le Kwasi Katala. Mokogaye ba musuba sali butu. Mais ba créer temps ya ko ya awa mpona kokumisa Yahweh. Tango yo tokotosa. Bokotuna mais tata c'est comment on peut marcher fidèlement dans l'histoire? Tokotosa bibe ko. Tokotosa bibe ba ozo ko bimana monoko na monsakoli. Ko kanga mana alliance. C'est la base. Les petits n'ont pas le baranga. Il m'a mal dit ça qui tombe ça bien. Il pique. Non, moi ça m'a comme là. Oui, pour la gloire de l'Éternel Dieu, attends la bonne année. Na comme la te, pour être dans le Canada pour la fidèlement na misonaya na Yahweh. Mosali na lingoma na Yahweh. Tambola fidèlement na miso na Yahweh. Zana disciple mokaza kuna na kasi kuna. Disciple. Ba disciple ba pambola kati. Ba disciple bazaka so mutazo bela ya ko bonde la ko. Mais ces disciples là sont qui a bondeli ba to maladi zoko sila. Mais zana bantoma musupe ba bonde la maladi sila tête. Mais ces disciples là sont qui a bondeli maladi zoko sila. C'est que atambola ka fidèlement na miso na ya même ba maman. Il y a une maman qui venait de décéder. Maman Longi Makito na ji. Moi na ya zobela ti ale. Yemba la liboso moi ba kufa mais moi na wana tango ya iko kota ale bakota ngomba. Tata sur le binda et de fin abana okena ndako na bango. Allez, pesa ki maman. Tango mukolo mama zo kombola ndako mwana asali su kriwa beta akoya. Mama qui consomma il pambo la fuka me Yahweh yo pesa kinga mwana batela ye pardon batela ka mwana adima il pambo la pesi mwana ona ale mwana lingaka daye mwana aseko yanga ikokite ati mwana mokongo na ke ibata to ake ibata selbini ta selbini na lebimi oso sale ya kusala nyos bon tikata même na pambo la parce que yo yeti na kauka o futi tike a pambo lié mais musala donc Yahweh ayuka libonde likaka ya Ezekiel même ya yo akokiko yuka soki ozali kotambola fidèlement na Israël
Oh esengo soki ozali cassiste oyo ozali kotambola fidèlement na miso na Yawe mpe na cœur sincère. Esika wana lokola motema ebombana eza sanduku emonanaka te mitema na biso eza na makambo mingi ebombaka. Ndenge nalobaki mokutana moni yende nzokande ça ne marche pas. Alors, tu n'as pas bien engagé que c'est ce que nous avons fait. Non. Il était là, c'est ce qui. Tika était cassé, autant pour la fidèlement nami sonaya, na Yahweh, mpe na motema sincère. Et si kali kamboza, mpe kosala oyo, Yahweh sipela kanamo. Chef de section hier. Azo senga makamba baka botalanga bimsi mbongo kako kama taka papa nzoka ndena motema opesite Yawe amonite esala makamingi yango wana mbala mususu musako lelo baka batu batika kaka c'est pas batika combien 30%, hein? 30% c'est parce que il y en a qui ne marchent pas selon fidèlement devant Yahweh. Keba basaka na kana Yahweh. Surtout biso batuzama mikili oyo nous avons tendance ya kokakola kamakambo. Nous avons tendance ya komona kamakambo na ndenge ya bamboka oto moneli. Non. Jugement na biso ekene conformément à la loi de l'Éternel Dieu. Na misala si tukuna tuzokosa mingi. Oh là là qui n'a eu l'exilé nanda bolongo nanda na retard mais comme na musala lo bi non na kama ngina trafic parce que trafic ba bidene ba yibiga que trafic bloquage c'est tout ça ko yan de là o ya weda bino le oh na mona ngina weda bino ba kanyi ba kanyi na ba kote ba kangai ka ngambo ba zoleka lokuta ezali ko salema na ba niveau mingi. Quand c'est tambola fidèlement nami sonaya na Yahweh, c'est un problème personnel, un jugement personnel. Ndenge na lobi kuna tala mutu oyo azaki mokonzi mais liwa ya ka beta tina porte ya bakonzi natanga na komba bakonzi te mais bo non ça makazi na Congo boni ba lekana non ce qui n'a béni na aucun na Suisse. Parce que on a aucun na Duke na Amérique kuna ils pointe ya technologie pointe ya de recherche ah c'est l'Amérique peut pas cimetière les Américains. Donc l'Ivoire alors mutu oyo akoko prolonger vina ngato vina yo ezali kaka Yahweh. Ba korisi ya mibali ba yemba kinzembo moko nzembo wana inspiré ngai mingi. Nzambe soka yoki baponde na yo akokitira yo kimia. Tata oyo soki to continuer avec lecture to mona ke tango ya biki ayemba ki kutu nzembo mobimba kokumisa Yahweh. Tika Yahweh apesanga na yo makasi ya komituna kantango nyonso. Est-ce que nazali kotambola fidèlement na miso na Yahweh? Est-ce que nazali kotambola na cœur sincère? Bokosi ezate kati na motema nanga? Hypocrisie ezate kati nanga? Est-ce que nazali kosala oyo ezali kosepelisa Yahweh? Poso mobimba banda lundi ti lelo tokomi dimanche mbala boni osali likambo oyo ezali kosepelisa Yahweh ndakisa kosambe serviteur ndakisa kosambela mpona baninga ba visite ya ba malade ba visite ya bandako ba mission mbala boni to exhorter peuple ya Nzambe tala mosako même à la maison allez-y malade ya ko mokolo mais à toute occasion il faut taire tala modèle tozanango tikangai na tambola fidèlement na miso na Yahweh ndeko na ngaso ko moninga pe na za ko tenga ma ah tata siya oyo
l'église de Yahweh. Ne dérangez pas. Ah, tata cielo. Oyo ezako tambola fidèlement te na mi. Wana osunginga to osunginga te. Osunginga inde ko pa nga pe na za na besoin na bika. Mais okoyeba koyebisa nga yango na ndenge moko ona comprendre yo bien. Par exemple, à deux, papa nazana alina ya kosola. Ya kuna kaza ka pole. Yo solo ni nanga. Et ndenge ona pe kosola na serviteur, n'importe quel serviteur, n'importe quelle maman. Kubita na mtango ate. Solola. Mingi pe baza ko kabela bande ko kana ni ngomba. Mais à cause de tomber pour pas embêter la montagne. Aussi, oui, non, mais on a un peu de cooking, par exemple, toi, tu as des locaux au lieu. Ah, au moment où il s'agate, on a ça à monnaie. On s'en dit, Moutou, n'a pas monté maintenant le bas. Je fais ça pour la gloire de l'éternel Dieu. Nazaki n'a mola bandeko. Non. Non. Parce qu'il n'a pas là dans qui. Vous avez cassé 6, c'est très bien. Mais constamment là, fidèlement, on a mis son à Yahweh, avec un cœur sincère et faire ce qui plaît à Yahweh, c'est mieux. Tika, moi, je ne vais pas. Tout ça, après vendredi, pourquoi? Avant là, 15 ans, toute la semaine, est-ce que j'ai marché fidèlement devant Dieu? Est-ce que j'ai marché fidèlement devant Yahweh? Est-ce que j'ai marché devant Yahweh avec un cœur sincère? Did I walk inside of Yahweh sincerely? Nabongo lipamboli. Alors nous na expandre lipamboli. Après expandre lipamboli pe likona yo. Likona libota. Likona lingomba. Likona section. Tikate ezala bongo na kombo na yo. Alléluia. Yaka nkolo Yahweh na kombo na yo musantu.